jour, bien aimé, Zamba alingi biso mingi, papa, alingi yo mingi, alingi ngai pe mingi, bien aimé. Na bolingo na ye nde alingi ngai na yo tokusanaka tout le temps mpona koyoka kaka liloba na ye. Na koyoka liloba na ye, ezali kopesa biso courage, ezali kopesa biso makasi, même na niveau physique et spirituel, pour que bakoserve. Ye kaka. Alors, soko lelo la muki na tongo, kokanisa te kezali Nzamba apesi yo makasi wana olamuka nango pamba kaka boye. Apesi yo makasi mpona kolamuka na tongo, ye pe aza na posa yo pe kozongisela ye oyo eseki. Na kozongisela ye eza kaka kokomisa ye. Kozwa temps ya koyoka liloba ya Nzambe, mpona Nzambe azali kosepela na bikelamu na ye. Mais ntango ye azali kopesa yo makasi yo ozali koyoka te, ozali kozwa temps te ya koyoka meme liloba Nzambe. Ozali koboya kozwa meme temps ya koyeba kokumisa ye na oyo nyonso ozali kosala mpona ye. Ndeko na ngai ya mobali pe ya mwasi, yo moko nde ozali koluka baproblème mpona ye. Moto oyo azwaka tout le temps mposa ya kotelema pembe na basala Nzambe mpona koyoka oyo bazali kobimisa. Mpona motu wana azali kolia bomoi, azali kolia bilei ya bomoi. Bilei wana bilei ya pamba-pamba ya mokili oyo te. Ezali bilei ya bomoi ezali kopesa makasi po ayeba koservir Nzambe, po ayeba kosala misala meme ya nzoto ndenge esengeli. Alors lelo yangai bino d'abord na se présenter, yangai ya bino pasteur Dieu merci, Fumu Lundemba. Lelo Nzambe alobi ndeko na ngai papa mama oyoka oyo ya bongisi mpona bino mpona biso nyonso. Lelo apesi biso verset pe alobi tozolobela likambo oyo etali délivrance na bomoi na biso. Ngai na yo tokangami na makambo ebele oyo Nzambe azali kosepela na bote. Yango azali kotelemisa baserviteur ya ntango na ntango mpona koyebisa biso biloko oyo tokangami nango toyeba kotika. Na kotika yango nde ezali délivrance. Alors yeba ke délivrance eyaka te ke ngai mosala ya Nzambe kaka natya maboko likolo nde yango wana ezali délivrance. Non, wana ezali baconception na biso. Ezali ntango na ntango tozali koraisonner wana. Mais délivrance ya malamu ezali koya na ntango yo ozali koméditer liloba ya Nzambe. Délivrance ya malamu ezali koya na ntango yo ozali kotia yango en pratique, koméditer mpe kotia yango en pratique, directement ozali délivrer. Liloba Nzambe ezali bomo, yango ezali kopesa biso ki. Mais mpona koyeba kodévelopper komanda okota na mozindo, tolingi totanga nanu na mokanda ya na Matthieu chapitre 10 verset 34 tokititi na 39. Ndeko na biso ya mwasi to ya mobali oyo amoni azali touché ameka kotangela biso vraiment po toyeba continuer. Matthieu chapitre 10, le verset 34 jusqu'au verset 39. Je lis au nom de Jésus. Merci beaucoup. Ne croyez pas que je sois venu apporter la paix sur la terre. Je ne suis pas venu apporter la paix, mais l'épée. Car je suis venu mettre la division entre l'homme et son père, entre la fille et sa mère, entre la belle-fille et sa belle-mère. Et l'homme aura pour ennemi le gens de sa maison. Celui qui aime son père ou sa mère plus que moi n'est pas digne de moi. Et celui qui aime son fils ou sa fille plus que moi n'est pas digne de moi. Voilà. Celui qui ne prend pas sa croix et ne le suit pas n'est pas digne de moi. Celui qui conservera sa vie la prendra, la perdra, et celui qui la perdra, sa vie à cause de moi la trouvera. Parole Amen. du Seigneur. Merci maman Nzamba Pambola. Ndeko na ngai ya mwasi pe ya mobali. J'espère toyoki maloba Nzambe. Tozali koloba kaka maloba na biso te maloba nde ya Nzambe. Yesu alobi, ne croyez pas que je suis venu ici sur terre pour apporter la paix. Ebele bazelelaki Yesu mpona kokanisa ke Yesu aye na mokili oyo po emela bango kimia oyo bango bakanisaki. Balia batonda bakoma soki ndenge nini bana mokonzi. Non. Yesu alobi na ye na épée. Mais bato balukaki épée ya Jésus bamonaki yango te. Baluki mais Jésus tomoni alati nzambala mais tomoni na épée pembeni te. Oui, épée te oyo bino bokanisaki ya nzoto. Yesu ayaki na épée. Yango pe atikeli biso ngai na yo toyeba kotambola na épée wana pe toyeba kosalela yango. Épée wana ya Jésus ezali kaka liloba ya bomoi. Nde la parole de vie. Bible oyo tozali konekisi. Ndeko na ngai mobali lakisanga Bible. Lakisanga Bible. Épée yango. Na épée oyo ezali kozala na minu kaka soki ozali remplir na Saint-Esprit. Ozali kosalela épée oyo Jésus ayaki nango apesaki biso. Atiki biso pamba tapesi biso épée oyo ayaki nango. Alobi ne croyez pas que je sois venu sur terre pour apporter la paix. Mais je suis venu avec l'épée, pour mettre la division entre l'homme et son père, entre la fille et sa mère, entre la belle-fille et sa belle-mère. Et l'homme aura comme les ennemis, les gens de sa propre maison. Bien aimé, Zamba lobi nyonso kaka na Bible. Yango l'épée. Biso tozali côté, mais na côté ya biso réveil. Et comme il biso église de réveil et panzaka bato. Yondo zali ko comprendre mal. Yango zali ko panza, yango zali ko ina. Ndeko na yo zali ko ina, papa na yo zali ko ina, maman na yo zali ko comprendre un message bien te.
ezosenga ozala remplir na Saint-Esprit pour comprendre le message. Le paix oyo Jésus ayaki nango ezali kaka liloba ya nzambe, kaka parole de vie yango ezali kopesa biso bomoi. Alors le paix wana alobi bien, ndeko na ngai ya mwasi yo okangami na makambo ebele oyo ezali kotungisa yo, ndeko na ngai ya mobali ezala même de serviteur aussi oyo baleki na temps ya brisement bien te malamu te, na ntango bazali kosala même mosala nzambe bazali toujours kokangama na bakambo oyo ezali kosepelisa même nzambe te. Nde yango wana nzambe azali kotelemisa ntango na ntango baserviteur mpona koyeba koteya kotondisa esprit saint katikati na bango mpona koyeba koexplike liloba na ye malamu mpo toyeba kocomprendre mpe totyango en pratique. Bien aimé, ezali esengo mpona yo koyoka liloba nzambe kozala te te ere bazali koloba boye mpona yo ozali komona likolo bazali kokabola yo na bandeko na yo. Non, ebele ya bato ntango tozali koteya liloba nzambe bazali koloba te bapaster bazali kokabola biso na bapapa na bamama, yo nde ozali kokabola na papa na yo mpo ozali kocomprendre message te. Message ezali boye bien yoka ngai alobi aye na ep ep c'est la parole. Alors ezali na baoyo bakangami tout le temps na makambo ya famille bazali kotika te, bamama na bango bakomisi bana na bango lokola baobjet ya production mpona bango, bazali kosala kaka baposa ya famille na bango. Ndenge famille eloba okomona mwasi atake libala akoumela te na libala wana azali kozonga na ndako mpo azali toujours dirigé par sa famille, azali dirigé par nzambe te. Nde yango nzambe aye na epe epe wana nde liloba mpona kokabola mama oyo azodirige mwana na ye, aboyi kotika Saint-Esprit etambwisa mwana na ye, aboyi kolinga mwana na ye sans la volonté oyo nzambe azali kosenga katikati ya Bible, mais ye azali kotika toujours azali kokangama mwana na ye. Tozali komona même na bafacebook, kotanga même na bafacebook tozomona bamama bazobala même bana na bango, ezali kosala pasi. C'est pour cela mabe ezali kanda nzambe ezali kokita tout le temps bato bakangami tout le temps na makambo na baposa na bafamille na bango, bamimoni ke kokangama na famille kokabola na mama kokangama na mama oyo nyonso mama azali koloba mpo na ye ezali malamu, azali koyeba te azali kosala posa ya famille na ye et non posa ya nzambe. Nzambe aye kokabola yo na mama na yo. Pourquoi? C'est-à-dire peut-être mama na yo azali kotambola na basentiment charnel na kati ya makambo ya mokili oyo, akangami na bakutime ya mokili oyo. Oyo nzambe azali maître ya kutime, azali mpona koyeba kokata balien ya kutime wana nzambe. Mais mama na azali kotambusa kaka na bakutime ti lelo yo atokei badifficulté ozali kokutana ngo na ndako no ya libala ndeko na ngai ya mwasi, mama azali wana te mpona koyeba koya kotya kimia, mais mpo na ye azotala intérêt na ye. Dès kamoni ase retrouve te vomi ekuti ozala na libala te ozonga na libala, c'est ça. Mais à partir ya kotanga liloba nzambe ndeko na ngai ya mwasi okomona okozwala okokabwana na mama te mpo oyi na mama, non, okotelemela makambo omoni ezali normal te selon Bible ndenge ezali kosenga. Yango nzambe aye mpona kokabola, nde yango basengi délivrance na yo kotika makambo oyo mama azali kosepela nango ezali digne te liboso ya nzambe directement mpo na yo ozali déjà délivré. Donc délivrance mpo na biso ezali koyoka liloba ya nzambe mpe kotyango en pratique directement tu es délivré. Ndenge nazali koloba boye soki oyoki maloba na ngai oyo nazali koloba mpe otyango na pratique directement okomi délivré. Maloba oyo nazali koloba ezali rien ke oyo ezali kowuta na Bible. Soki omoni mama na yo to papa na yo azali komema yo na makambo oyo ezali na sens te concernant nzambe, en tout cas yo fo olongwa na sagesse nyonso, okolongwa te na ndenge ya politesse ofinga mama to oboya mama, non, na ndenge ya sagesse mpe okolinga ye okoyina ye te, mais yo kokoma na baréserve concernant maloba na yo mpo yo na mama na yo bozotambola ensemble te. Tozali komona même exemple mpe ya Abraham na papa na ye bandeki kosambela banzambe ya bikeko, mais Abraham nzambe abengi ye alinaki papa na ye te, afingaki papa na ye te, mais alobaki ke nzambe abengi ngai papa, abengi ngai na mission oyo boye alingi te nasambela bikeko, alongwaki sagement, alongwaki na papa na ye bakaboni na ndenge malamu, mais tout le temps azalaki wana mpona kosambola mpona bapara na ye. Mais mpona biso réveil ere tozali koteya liloba wana bato bazali kokanisa tozali kokabola bango na bafamille, non, tozali kokabola bino te, tozali koutilize kaka epe oyo Jésus atikelaki biso, yango ezali kosalaka yo na mama na yo na papa na yo boyeba kosepare na makanisi oyo ya bango ezali ya malamu te, oyo ezali kosepelisa nzambe te. Yo ozali esclave te na famille na yo ndeko na ngai ya mwasi. Na koyoka maloba nazali koloba a partir ya lelo zala délivré au nom de Jésus. Ndima oyoka maloba epe vanda mpo tyango na pratique ozali esclave ya famille na yo te. Yo mama na yo na papa no basalaki vi na bango batambusamaki selon volonté ya nzambe, alors yo mpe fo tambola selon volonté ya nzambe. Yoka tolia bapapa na bamama na boyi te na pétition to yoka tolia papa na mama na yo, yoka tolia papa na mama tyango en pratique, mais tala toli nini azali komema bwakaka kudei tout le temps tangaka liloba nzambe ere yo andiko tya oyo nzambe azali koloba na pratique directement komona oyo ezali ya mabe ekelongwa pembeni na yo mpo na yo kozala déjà délivré. Wana mpo na biso bandeko na biso ya basi
tango nyonso ozali kobeta bokomona bajeune fille na biso bakangami na bacamarade bakangami na bango soki olandeli malamu makambo bazosala ezali ya malunga te ezali kosepelisa meme nzambe te o te naza na jeune fo nasepela nakelia mwa poulet mayo voilà nake mwa poulet mayo na coin tolia na bacamarade na biso soki olingi nini nakoma mandona nabimaka te nakangama lokola masere fona fongwama nakende kofongwama mpo na yo ndeko na ngai ya mwasi ezali mpo kangama na ndeko camarade no ya mwasi oyo azomema yo na basentiment oyo ezosepelisa meme nzambe te bokokende kolia poulet mayo na kosilisa wana ere mosusu yo oza na mo etwale no malamu okomona mobali moko malunga mpe aye oyo ayebi nzambe aya alingi yo alingi alongolo katikati ya makambo wana ya basentiment wana alingi kotambola selo volonté nzambe kaka camarade no amemaki wana ye akokoma enemi mpo na yo mais yo mpo na yo ere bakoteya liloba nzambe okanisi ke bakaboli yo na camarade na yo ndeko na ngai mwasi toza wana mpona kokabolo na camarade te toza wana ndeko olongwa na basentiment oyo camarade no azali komema yo oboya yo kozala témoignage vivant mpona ye okozala témoignage vivante mpona ndeko camarade no wana oyo ozali kotambola na ye mais na ntango yo ozali kotelemela basala nzambe bazali kopesa liloba nzambe ozali koboya lobi nde oyo kolobaki en tout cas soki nayebaki bacamarade ya mabe bazali vraiment bacamarade oyo babi fuyele mauvais compagnon oyo bazali bamauvais compagnon mpona ngai tala lelo place bameli ngai tala lelo place bamisi ngai na libu okomi kolela omoko ya tipa baserviteur mpo banda kosambelela mpo na yo ezali foti na yo moko ndeko na ngai ya mwasi a partir ya lelo oyeba ngo ndeko na ngai ya mwasi camarade ya malamu ezali kaka Yesu na kotambola na bacamarade c'est-à-dire ozali toujours bloqué quelque part na lien ya bacamarade ozali bloqué na basentiment charnel ezali komema yo moyo simba oyo esengeli ezali te yango Yesu aye na epe nde liloba oyo ozali koloba ezosenga toteya mpo oyo ozala délivre soki ozwi makambo nazali koloba oyo tyango en pratique otaleli nzambe nde okozala délivre ndeko na ngai ya mwasi tomoni meme basere bayembi banzembo ebele soki olandi banzembo wana malamu okomona te délivrance déjà yango wana sere oyo ayembi nzembo moninga malamu oyo naza na ye ntango nyonso pene na nga mpona koyanola na mituna na ngai yaya Yesu esengo mingi na motema kotambola na Yesu ntango natangaka kombo na Yesu donc voilà ndeko na ngai ya mwasi soki olandeli nzembo ngo malamu okomona ke moninga malamu eza kaka Yesu oyo ya kopesa kimia katikati na yo moninga malamu eza kaka Yesu soki yo ozali kotalela oyo baninga na nga bacamarade na nga nde yango ozali komema tout le temps na mabulu ozali kokuya na balibulu ozali komona ke c'est comme si bacamarade wana baza mabe yo nde oza mabe mpo ozali kotanga bible te mais na ntango ozali kotanga bible kotyango en pratique okomona bango lokola baconnaissance okozwa bango lokola bacamarade no ya motema te camarade no ya motema ezali nde Yesu moninga na nga malamu alors mpona bandeko na biso ya mibali aussi papa yo kangami na bacamarade yo mpona yo bacamarade wana ezali déjà lien mobimba oyo kangami eza na beske evandaka na bapoint oyo ezali kosala ke bato bakangama toujours na basentiment oyo ezali kosepelisa te chaque commune tozali komona beske ezali kovanda mpona kosala ke bajeune oyo bazali kokola ere bazali koya wana esprit wana ezali kokanga bango bazali komema wana basentiment ere yo kososola yango mpona yo otangi liloba nzambe otyango en pratique ezali déjà délivrance mpona yo okoluka mosala nzambe te ya posambelela yo mpo ozala délivre na ntango oyo ozali kotyango na pratique kaka nde okomi délivre papa na ngai yo kangami na baningano soki ovanda omoni okoki kovanda na mwasi moko te yo lingi kaka 2-3 mpona yo ozomona ke ça va te wana aza ça va wana aza sardine donc koto aza kitoko te mais aza sardine donc koto kuna ça va mpona yo ozomona ça va mpona nyonso wana ndeko na ngai mobali okangami na basentiment ya moke foluka délivrance na koluka délivrance ezali kaka yo otanga liloba nzambe okomprendre oyo ozali kosala ezali mabe ozwa décision directement tu es délivré kokanisa te délivrance ezali ndenge mosusu te ezali kaka te oya mpa na ngai serviteur na banda kosambelela yo mpo yo ozala délivré non dès que yo ozwi conscience ya likambo enge nazali koteya yo vande olobi te pasteur Dieu merci alobaki likambo na ntango nazali kotanga kaka bible mpe na tyango en pratique mpo na ngai nazali déjà délivré okoluka ba midi 14h te papa a partir ya lelo longwa na basentiment wana ezali kokanga yo ata obali okozala na kimia te eyanda kokumba yo toujours na berere okomona olekisi temps na temps oyo yokende liboso ozali kozonga toujours nsima ozali kobaluka au rond point juste kaka mpo okangami na basentiment okangami na balien alors lelo nzambe alobi kende délivre pete na ngai na kotelema te liboso ya écran mpona nda kosambela mpona bino bosambela simba libumu ozali délivre non papa yo zwa bible na yo tanga liloba nzambe tala mabe na yo banda komise reproche yo moko naza ndenge nini
natambolaka na basentiment nalingi bacamarade tokendaka nini na bacamarade yango camarade nini ozokangama na ye ozobénéficie na nini nzambe azolingo na intérêt azopesa opema na bomoi atiki yo envie mpo na intérêt na ye intérêt na eza kaka yo tanga liloba na ye otyango en pratique kosalela ye bongo ye ozokangama na bacamarade oyo ozokangama na bango papa intérêt na bango intérêt na yo eza nini mpa bacamarade yango eza kaka bokende boîte eza kaka bovanda quelque part eza kaka bovanda kotonga afi wana afo petite fo boye non yango te papa ozali kolekisa temps pour rien eza na bajeune mpe da bakomprendre makambo yango biso baoyo mpe tokomprendaki yango tocomprendre tobandisi kokobongisa vi na biso komali biso tolekisi te mpele ere mosusu na age na komi yango na ngai nazala déjà mosika vike ya bacamarade vi ya bapapa mosusu mpe baza rempli na basentiment charnel toyeke baza bapapa malamu toye pembeni na bango me makambo baza nango ya ntina te mais ntango oyo ozali komédite liloba nzambe okomona bapapa ya malamu nde bakoya pembeni na yo oyo bakopesa conseil oyo bakolakisa yo ndenge nini ezali na ntango yo kososola directement ozali délivre mpona biso mpe baserviteur mêmement tokangami na biloko moko tozali koyeba te ata ozali kotanga bible mais ozali komise reproche te papa ntango oyo ozali kotambola na bacamarade baserviteur oyo bazali kokende o te ndeko na ngai ya mobali soki opakoli mafuta wana ere nazali kosambela bato bazali kokwea ezali déjà lien oyo okangami nango ya baningano baserviteur na krite ya baserviteur oyo bazali na misala ya mabe bakomeli ba mafuta na maboko apakoli yango bino azotambola opasi na biso aza na onction bato bazokwea lokola mapa mpona bango baokazali te baza délivre au contraire nde bozali maudit bozali kobakisa nde baproblème na mitu na bino bazali kosimba bamafuta wana soki botuni ete bakatiere baza nango bakatiere bapapa na biso edingwe soki botuni bango bakoyebisa yo papa bakoyebisa yo te awa paster adélivre ngai eza délivrance te la vraie délivrance papa kanga lelo ezali kotanga kaka liloba nzambe mpe kosambela saint esprit ezala katikati na yo mpo epe na yo ezala mino makasi yango eke esala mpo yo oyeba kozala délivre ozotanga liloba nzambe mpe ozotyango na pratique okomona directement oyo nyonso yanai kokanga difficile ekomi facile mise reprochaka te banda komise reproche nazotambola na nani aza pembeni na ngai nazosala nini nazoloba nini oyo nazosala estce ezosepelisa nzambe solo baécriture directement so wandi komituna baquestion wana papa ezali déjà ozoluka délivrance na bomoi toye mpona kokabola bino te ezali na bandeko ya mibali na bandeko ya basi mpe na baserviteur mingi bazali kolakisa baserviteur oyo bakomprendre likambo etali délivrance misapi tala oyo alingaka bacamarade te alingaka kovanda na bato te ye alingaka te bato ye alingaka nakovanda na yo nani nazotala moto nakovanda na ye nakokutana no tokosolola me tokovanda no te mbele te papa kovanda na bato mosusu azomemona ekobo kovanda na bato mosusu azomemona masumu sikoyo yo kovanda ne te mbele pourquoi zwa lokola connaissance kozwa lokola moninga na yo te bien aimé ntango yo kozwa moninga na yo lokola moninga no pene ya motema na ntango yo ozali kokutana na badéception nazali kolobela likambo etali délivrance bien aimé ntango nazali kokende nazali kokota ezali kaka mpo yo comprendre te ezali na baplace mosusu tozali kokangama ezala na bacamarade ezali lien mobima ezali kokanga biso ezala na bafamille ezali lien mobima ezali kokanga biso ezala na bato oyo tozali kosalela misala bamemi biso na basentiment oyo ezali kosepisa nzambe te yo mpe otali teke aza patron na yo comme aza patron na nga nasala boni omimemami na baposa na ye ozali ya kokangama na lien moko quelque part mais zwa tangaka bible mingi ndeko ya mobali mpe ya mwasi okokomprendre oyo nalobi ezali nde yango wana soki totangi na makomami kaka na matie wana 10 toye na 16 tozali komona ndeko na nga mwasi mpe ya mobali nayebi te papa otangela biso na matie kaka oyo nalobi awa. Au nom de Jésus, Matthieu chapitre 10, le verset 16. Voici, je vous envoie comme de brebis au milieu de loups. Soyez donc prudents comme le serpent et simples comme les colombes. Parole du Seigneur. Merci. J'espère que vous avez yoki makambo lobani kuna na Bible. Nzambe alobi atindi biso. Atindi yo na famille. Ba famille oyo tozali nango eza na balu kati na biso. Balu bazali kati na biso ndeko kotambola. Même ba camarade balu bazali. Même kasa mosala na yo balu bazali. O ba kobundisa yo. Mais alobi tozala prudent bien aimé. Alobi te ki natindi bino na balabala nde balu bazate. Si vous avez bien quand on a 10 ou on a 36, alobi que et tes ennemis sont les gens de ta propre maison. Les ennemis ne pas cause la mosikate de konanga ya mwasi pe ya mobali. Ba cause la mosikate bazali kaka na ndako na yo, bazali pe na mosala na yo, bazali pe na bakamaro zali kotambola na bango. Alobi bien toza la prudent. To me mamate. Tango nyonso moninga na yo azali ko ya pembeni.
tala azali komenelo nini lingai na intérêt ezali mbongo te intérêt ezali nakobakisa nini katikati na ye soki azali komemanga na basentiment tokende mpasi boye tovanda nakovanda bo derrière ezali kokomete alors yo solinga moninga o pourkui okangami mpe na moninga o makasi awa likambo ozali kobénéficie nini eza déjà lien monene oyo okangami nango okangami na lien moko ya bakamarade ya mabe bazali komema kaka ozobénéficie na eloko te me ozali koperdre mpona yo ozali komona ngo lokumu ote fona sepelisa nzoto okosepelisa nzoto na baventure ndeko na ngai mwasi ndeko na ngai mobali okosepelisa nzoto na baventure oyo ozali kosala nzambe yango aye alobi ndeko na nga papa mama serviteur longwa na krike nyonso ezali ya mabe mpona yo ezali directement délivrance soki omoni okokoka kolongwa yango te ezali teke fo serviteur ya kosambela non ezali yo moko ozwa décision ozwi décision na komela sur cigarette te ozali déjà délivré na cigarette nazwi décision na kosala sur vie kindumba te ozali déjà délivré eza teke ngai na ye na tie maboko likolo te ezali kaka yo ekotangi livre na livre alobi boye namoni paster adi atangi ya biso na Matthieu 10 chapitre 10 verset 16 alobi na tindi biso defa balu tozala pardon tokeba balu wana ezali camarade nango aza kaka pembe bonga nazali komona camarade mama Georgette akomprendaki alobi ke moninga malamu ezali kaka yesu na ngai oyo ozali koluka moninga malamu makopa makopa ya malamu ezali nzambe papa ezali yesu okomona kosola na ye akotonga yo te oyo yo ozokalisa moninga na yo kaka ye pa kotonga yo yesu mpa na biso serviteur botala tongi ngai abebisi libala na ngai oyo yo ozozwa baproblème na yo nyonso ndeko na ngai ya mwasi ozali kokende kopose mpa na ye kaka ye wana ndeko wana akoya lisusu atongi yo mpa moninga alo yesu mpa na ngai serviteur tala camarade na ngai mambo asali parce que yo ozwaki moninga na yo malamu jésus te yo ozwaki moninga na malamu nde ye ndeko na ngai ya mwasi pardon ndeko na ngai ya mobali à partir d'aujourd'hui longwa katikati ya bikiri à partir d'aujourd'hui longwa na esprit wana ya famille ezali kokonza yo obali okomi na mbongo ebele ozwi mosala ya malamu olingi obala bazoblige kaka folinga mwasi boye okomi na mbongo ebele tant ekoti olonga na ndako mozali kokolonga te mpo olingi famille makasi oyo balobi l'homme qui quittera son père et sa mère ozali toujours kokangama na balien ya famille yo mpo na yo okotika ndako te ndako na bino te mama nalingaki makasi famille na ngai okokabolanga na famille na ngai te nakaboli yo te na famille na yo balobi ke eza lien mobimba oyo ekangi yo ozali kokasi osala malamu te soki okiti alobi ke celui qui aime son père ou sa mère plus que moi n'est pas digne de moi yo okangami na mamano makasi ozali komona bango lokola fin du monde na yo te tika bango kende sala œuvre na yo mutu na mutu aza na étoile na yo nzambe atindi biso na mokili apesi mutu na mutu kapasité na yo papa aboti yo akoki kozala ndoki mais aboti mwana oyo aza ndoki te c'est normal alors yo koyina mpe papa na yo te parce que so azalaki na posa bomani ndanga bongo bandakala mais lien oyo akangi mpo comme esclave na ye yo soki onde fo kata lien soki okati lien wana okokatani kaka na kokomprendre liloba nzambe na epe oyo jésus atikelaki biso epe yango nde liloba na ye liloba ya nzambe nde ezali epe ezali kokabola na papa mais kokabola ezali te kopesi papa no mokongo te wana ekomi malédiction o paster adie mesa alobaki tokabola na bafamille nyonso nalobi yango te nalobi bien makambo ya famille maloba ya famille oyo ezali kitoko te ezali kosepisa nzambe te yo fo kabwana na maloba wana soki bato bavandaka tuna 50 ans babalaka te yo loba ngai nakobala ngai nakokende libala directement oza déjà délivré okomi kotia liloba nzambe en pratique olongwe na basentiment inutile ezali komona derrière yo ozali kocomprendre maloba mais mpo kotiango en pratique ekomi lelo difficile kaka kolobake ngai nakobala soki babalaka te bakomona yo kuna na bacamarade ya bien te bacamarade wana bazokobakisa so baenvoûtement moyo obala libala yango kozongo ndenge nini mama kozongo ndenge nini oye kaka pana biso pasteur okangisi litambala mitu bamonaki atisero mpe nasambela makasi respect hypocrite pharisienne mawa mama soki otiki bizobano wana ozali kosala te ozali koya na hypocrisie okolekisa temps 35 ekebetelo ocomprendre olembi oboti mwana moko to mibale esili mpo na yo okomoni ke nzambe apesi yo temps oyeba kozwa délivrance yo moko nga na tei liloba nzambe nde ezali epe yo mpe zwa epe wana ndenge nazali koloba boye simba bible na yo loba à partir d'aujourd'hui nazwi epe ndenge pasteur ademesalo nasimbi epe na ngai yango nde ezali mpo na ngai kokata balie nyonso ezali koderange bomoi na ngai ezali te ngai na ya mpo nasambelela yo toza na temps ya confinement korona yango tovai na bandako tozali koya na bandako na mio mpo tosambela bino te kaka epe oyo ngai nazali kopesa yo yo kozwa yango obali kosambela saint esprit kiti epe nde ekomi na mine ali bandi kokata balie balobaki na Matthieu 10:34 balobi yesu alobi ke bokanisa teke na ye kotia kine me na ye na epe alors yo mpe bande koloba maloba wana nazoki kaka kokata balien nyonso ezali koderange ngai esalaka ke ngai nazwa mosala te nakati balien wana esalaka ke ngai natikala kaka nazali kolinga mama na ngai makasi nazali kolinga papa na ngai makasi nazokoka kotika bango te mpo ngai nakende koluka mpo ngai nakende kovanda nasala vi na mwasi na ngai nazali kokoka te mama na ngai kaka pembeni mama na ngai kaka mokolo akufa bokende nzela moko na ye
Papa na yo kaka pembeni bokende nzela moko na yo. Papa lobi bien, papa na biso ya oya kala wana ba sagesse wana ba vanda ba ba sagesse ebele. Ba lobi tango na za na bomo yeba pri ya kuanga. Mais tango yo za na bomo ozali koyeba te koyoka déjà sentiment maman no azali oyeba ko séparer na maman na yo, okende ko engager oza obanda vie na yo. Yo kaka na papa na maman. Bala ye kasi, bala ye. Ya moni ba Facebook ba bozo bezali ko sala tina ba poto. Olingi mingi kangami na maman no tibo bala ni boboti mwana. Papa komi ko bima na maman na yo. Yo zali ko kata lié wana te. Ndeko na ngai ya mwasi à partir d'aujourd'hui. Pendant que kata lié ngona minitio na zali koloba. Ça va toucher. Simba Bible le ba partir d'aujourd'hui na simbi épée. Le bon na force nyonso na simbi épée na ngande Bible le banzambe yango et délivrer mo ina ngai. Banda ko tanga Bible nyonso ko la kate chaque jour. Avant la joie Bible méditer. Ne fût-ce que verset moko. Un ko joie verset on méditer, lobi na bani ko tchanga en pratique. Directement pour toi tu es délivré. Ah, papa, maman. Tozali na souci na bino makasi yango tozali ko telema tozali ko sala devoir na biso. Biso devoir na biso tozali ka poto te ya bino. Tote ya bino tolobi ah Seigneur ngana ko si devoir na ngai na lobi na yibisi pepe ke ba luka délivrance ko luka ngo ezali kaka kotanga liloba na yo. Te ko tchama en pratique directement ba komi délivré. Mais soki bango basali yango te ah etali. Et que comment on attend liloba nzambe ke tambola susuki. Liloba nzambe ke kaka bomoni awa tozo ke sur l'église te. Bientôt la fin du monde te bientôt ezali koya. Liloba nzambe ke tambola susuki to côté ya lisuté to zali côté ya boto ko maka ko yembela nzambe. Alors yo zali ko luka délivrance etaki ja to yibisa. Voilà, ndeko na ngai ya mwasi ya mobali. Maloba oyo esengelaki mpona yo yeba délivrance. À partir d'aujourd'hui, laisse yo ozali délivrance ebanda na bino. Obanda koméditer Bible. Osalela épée oyo ngai napesi yo ovandi na ngai ndako. Jésus atikelaki biso épée yango yango ngai nasimbi Bible. Yango mpe nazali kopesa bino place oyo ovandi. Yango nazali kopesa yo ndeko na ngai mobali na voiture place ozali. Otelemisi voiture oméditer eloba nalingi nasimba épée na ngai nakomisa yango mingi. Osambeli otangi Bible epene komi na mini ayako koloba liloba nyonso yo koloba eketosa yo na kati lien famille ekatani na kati mabe nyonso loba na famille ekatani directement kozala délivré. Vraiment liloba nzambe elingaki ebima mpona bino ebima mpona bino oyo amoni azali touché na maloba kitoko oyo ebimi ya nzambe alinga benga mosala nzambe po asambelele meme na mosika. En tout cas numéro epesani 04 plus 243 81 25 61 266. Oui, à vous d'accord. Les ana plus 243 85 39 88 933. Bien aimé, vraiment, il le banzambe. Merci beaucoup.